Info 243 au cœur de l'actualité. Bon, tu m'as dit, et c'est moi qui vous a vraiment aidé de partout dans le monde entier pour nous coller à merci. La confiance peut filer, vous pouvez s'accabiter, vous pouvez toujours courage. Il y a aussi la msala au kitoko penza, na grand lisolo mkonelelo, je ne suis pas seule. Je suis avec mon invité, lui c'est Monsieur Leader Kingondi, Azali Bongo, président du mouvement Milelo Yamboka, Azali président du mouvement Milelo Yamboka, net solo la actualité Yamboka, parce que actualité Yamboka est sengi, tout le bébé Yambo, tout le bébé Yambo dans mon conelelo, na pesi beauté de Leader Kingondi. Mbote mingi Madame Vanessa na sepeli na ndenge boyambi biso katikati ya plateau na bino po ete topesa makanisi na biso maetali mboka na biso po ete bayi mboka nyonso bacomprendre bazoba disposition ndenge esengeli na likanisi na susi oyo milelo ya mboka aza na bango bosenga. Pourquoi Milelo ya mboka? Mouvement Milelo ya mboka parce que moni pasi to pe inquiétude mingi za mboka yango pesi kombo mouvement Milelo ya mboka. Pourquoi mouvement Milelo ya mboka? Bon, mouvement Milelo ya mboka ezate ke ngai leader Kingondi na pesaki kombo mezali ba membre nyonso ba mboka o bazali ya Milelo ya mboka ba estimaki ke pasi na bango eleki makasi nde ba jugaki bon to sala lingomba to pesa kombo ya Milelo ya mboka o ezali ko exprimer ba souffrance ba congolais. Ba souffrance yango eza nini lelo na mboka na biso tolobaka ke toza na ba barrage ebele mais kasi courant eya kopesa biso bonjour et au revoir. Courant ekoma ennemi ya yambo ya léopard na biso soki ba mati na terrain bango yango ekatanaka. Tomonaka pe ke toza na ba mai ebele, toza na océan, toza na fleuve, toza na ba rivière na ba lac, mais Congolais aza na difficulté azwa eau potable. Eza kosala ete ke toza kozanga mai ya komela eza pe kaka moko ya bamilelo. Likambo ya transport kutu koloba te po ekoma casse-tête na mboka na biso, aviation eza na kokoso, transport terrestre même na ville ya Kinshasa ezali pasi, maetali éducation eza vrai ke mokonzi ya mboka Papa Tshisekedi azali kosala ba effort, mais ba effort na ezosenga fo kotia lisusu bapui po ba école oyo biso milelo ya mboka tobengaka ndeti ba institut sema soko pasi, c'est-à-dire ba école oyo ezali na babante ezali kaka koexiste, ba école oyo tobengaka ba complexe scolaire Saint Bisuba, ba école oyo eza na ba toilette te mais bana basalaka ba besoin na bango pêle-mêle, na ba groupe scolaire oyo tobengaka Saint Moi eza na toiture te soki mbula ebeti eza catastrophe. Et puis toye komona ete que souffrance on eza tellement makasi kolia ekomi pasi tokomi ko constater que soso moko ekomi na capacité tekama na wenze na ba parti ebele ndeti mutu o azalaka ndeti na bibwa akoyi kosepela sombi lipapwa memela bana o aza na Kingasa na ko somba mukongo o aza na lemba soka sepela somi mupanzi o aza peut-être na musope babengi na komba jésier basombe ba jésier ba makundo basoso o ya vivant mususu pe akope ko wela libabe na wenze na mutu aza na kindele na o paza na nanani nangudi abaka. Alors bapasi nyonso wana nde totalaki toyaki komona ete il faut tomema bapasi auprès ya bakonzi mpona combattre bakonzi te mais mpona kotalisa bango ke Congolais aza kosouffrir aza na besoin ya bosenge na osati ya babosenga na ye ya base ezala réparé. Alors milelo ya mboka mpe aza kocategoriser direction ya mboka na 5 dynasties. Il faut kozala héritier mpona okota na kati exercice ya pouvoir. Ba héritier liboso ya dynastie ya liboso eza bao bazalaki na tangu ya ba Belge o ba bande ko benga ba père fondateur na ba évoluer. Ya mibale ezali groupe ya Mobutu na ye bazwaki pouvoir na ba 1964 1965. Ya misato dynastie ezali o ya Mzee Kabila à partir ya 1997. Ya mine eza ya Joseph Kabila na ba nyonso basalaki na ye et ya suka o tozali ko vivre déjà o eza constitution ezali dynastie ya mwana mboka Tshisekedi. Elobi ete soki ozalaki na noko, ozalaki na tata mwasi, ozalaki na tata kulutu, ozalaki na koko to papa asala musala ya mboka ya kodirige mboka yo oza na chance pe ya kokota. Soki oza na chance wana te fo luka formule musu ba formule yango il faut zala mwana mayele na classe po ete bango ba découvrir yo po oya kosala na bango, soit il faut bala na kati ya ba famille wana, soit miracle moko kaka ya Nzambe salami okoka ko se retrouver nde wana biso ba milelo mboka tozali ko constituer classe ya ba non héritier o tozali majorité na Congo mobimba. Nde souci ezali que
to faire comprendre bandeko na biso o bazali ko kamba pouvoir o bauti na kati ya lingomba na kati ya ba famille ba héritier ke mboka eza ya bango eza ya biso to vanda esika moko soki bango famille bana ba olia mbala misato na mokolo ya biso pe balia na ba condition wana soki pe bana oya bango ba kotanga na ba condition sengeli ya biso pe batanga pe na ba même condition tout ça toza kolukani toza koluka que ba konzamboka ba instaurer biso classe moyenne po na mboka na biso classe moyenne ezalaka te ezalaka kaka baye baza na mbongo ebele na baye bakwela nyonso baza babola bazangi nyonso yango nde likanisi ya milelo ya mboka mama Vanessa. Oui, likanisi ya milelo ya mboka ezali vraiment bien. Essaye déjà combien d'années déjà? Ben tosali bambula mwa ebele uta ebandeli ya pouvoir ya mokonzi mboka Tshisekedi nde tolansaki likanisi ya milelo ya mboka topesaki ba plaidoyer na biso kasi kutu tangu ba politicien oyo babandaki koluka ba pouvoir bakabola biso milelo ya mboka na kombo ya peuple totelemaka tosengaka na mokonzi mboka a créé les bango dialogue te puisque zaka na likanisa ko partager pouvoir mais à ça la consultation pour na azwa likanisa ba imboka nyonso et na consultation na tozaki pe possibilité pe à ko participer to pesa ki makanisi na biso o nde eye ko bota gouvernement o ya union sacrée et toza ko lika ete ke mikoloza ko ya mboka eko kende na kanisi na makanisi o toza nango. Oui, mboka ke na makanisi toza nango bolobi que milelo mboka e bandaki bongo avant président Tshisekedi a eu pouvoir, bien tango Tshisekedi a eu pouvoir, mais jusque là 5 ans, 5 ans maintenant yango, est-ce que va résultat na oyo milelo elongwe et sengwe koti totozaka na kata milelo. Bon, ce qu'il faut dire la vérité est que bakonzi ya mboka na biso bazali ko sala pe befort pour ete makambo ebongo na échanger. Tokoloba te ke nyonso ezali parfait mais tokoloba ke eza na ba effort ezo salama milelo mboka azalaki na bobundi po ete bana nyonso ya Congo o bazali bana mike bazwa accès na école eza eloko oyo mokonzi mboka asalaki effort pe ya kokomisa yango ekomi matérialiser lelo eza na mwana moko te akovana na ndako po ete alobake ba parents baza na mbongo te soit parents lo baza na incapacité kokomisa mwana parce que baranda gratuité il y a enseignement de base une réalité eza eloko to bandai ko senga mais au-delà de gratuité on a pour enseignement tozali pe ko beta c'était pour na mokonzi mboka sunga bana na biso o bazali ko fréquenter ba institut sema soko pasi na ba groupe scolaire Saint Bisumba de manière à ce que biloko ne sa nini sila na maipe tali sécurité ndenge pe to sengaki po biso souci na biso ezali te ko kabola ba poste soit européen bato ba poste eza ke congolais azala malamu to sengaki pe ke ba trouver biso solution face à ba groupe négatif oyo ezali ko boma bandeko na biso ba famille na biso bazali na partie est ba pesi la biso solution tozalaki pe na bosenga ke to bima na kati ya isolement diplomatique o mboka ezalaki yango kaskasi touti komona roi ya engumba Belgique azalaki awa le secrétaire d'État ya États-Unis o atala maimatali affaires étrangères azalaki na mboka kala mingi te touti kutu koyamba na pape na kati ya mboka na biso et tozali kozela Macron aya. Alors maintenant nous on estime que makambo eza kotambola malembe ce qui est vrai ezana befort mingi o esengeli kosala parmi befort déjà bakomi na point ya kosala malamu réserve stratégique o ya mboka ezalaka na banque centrale oyo ezalaki na montant ya 1 milliard 600 millions lelo tokomi pratiquement na réserve à 5 milliards et ko permettre que stabiliser ba monnaie na biso budget na biso ezalaki na se mais tokomi na budget komi quand même na 14 milliards. Donc ezana ba avancer ezana ba effort réseau salama mais tozana souci que be fournir salama mingi po ete biso ba toza ko souffrir ba non héritier tozana possibilité pe ya ko vivre malamu na kati mboka na biso ya Congo. OK. Merci beaucoup leader Kingonzi. Toujours continuer toujours émission na biso. To say ko lobe alelo likambo italien sécurité na RDC to yebaki que ba kuluna ba to ba sala ba désordre na nzela. Un moment, président de la République et le monde général Kassongo, tout le monde qui va en décoller biso, va couler avec qui bango na kanyama kasi c'est pour nous sala musala, mingi pe ba to qui va sango ba nouvelle que bazo sala musala, bazo futa bango na fin du moment. Na minute pour votre information kuluni zongi susuma kasi na mboka na biso réaction na ezali par rapport na yango est-ce que bazo ngosuka nyama kasi c'est ko sala musala parce que kuna bebi ke o sala mbongo apeta ngo sala mbongo zongi est-ce que esprit wana ekosi to ba instaurer système ni
Oui, Madame Vanessa, biso réaction na biso ezalaka kamoko. D'abord, tu encourageaki likanisi oyo bakonza mboka bazwaki po ete baluka moya kosilisa molimo ya kuluna na kati ya ville province ya Kinshasa. Na ndenge mpe bazwaki bajeune wana bamemai bao na kanya makasi se mpona basala mosala ya bilanga. Déjà toza kopesa mpe kobwaka bafleur ebele na mokonzi ya service national général oyo azokamba yango po ete na mbongo ya moke oyo ye azwaki il est quand même arrivé à donner des résultats par rapport à Mbongo Azwaki wana tomoni masango tomoni ba jeune bakomi na conscience à retravailler par rapport à Mboka. Par contre ce côté la volonté oyo azalaki nango wana eza différent na makambu oyo tomonaki na dossier Bukangalonzo o Mboka na biso bimisaki pratiquement 300 millions de dollars pour na projet Bukangalonzo oyo ezalaki eliki ya ba congolais totikala komona ta résultat moko ya malamu te mais général wana na mwa moke azwaki asali musala tomonaki pe ke résultat ezalaki mais siko problème ezali ezaka ka responsabilité eza na côté na été eza pe na côté ya gouvernement na biso central eza pe na côté ya gouvernement na biso provincial de manière à ce que il faut basala musala ba maintenir situation en sécurité parce que pendant que bakene ko sala musala kuna moi situation sécuritaire et se stabilisaki mais tu ko constater après que on dirait va yango ezongi lisusu mais nous on estime ceux qui vont en ezongi peut-être que na niveau à service national kuna ba komi peut-être encombré na ba jeune ba kangaki et les mususu place au tia ba on suba sala bilanga eza komona na malamu te peut-être matériel eza kozanga ou wana to éviter eza ba supposition autre za ko estimer alors nous on estime que gouvernement na biso ba pesa ba moyen mingi na service national de manière à ce que ba étendre ba bilanga ezala kaka te place eza na Katanga ou soit na kata province ya Kasai mais ba luka ba étendre on na ba province nyonso ya république ce qui peut kozala ta na bilanga moko ya monene na service national na chaque 26 provinces ou na chaque province sur les 26 et ko permettre que ba ouvrier baza na place au sala musala et ce qui ba possibilité on ezali ba renforcer matériel et ko permettre siko police na biso na ndenge basala ka ba mouvement na bango ya sécurité bana nyonso bakomona jeunesse so bazali kosala mabe na o etali criminalité pour na ba créer insécurité bakoki kozwa bango bayebi ke soki bazwi bango eza te bakende ovanda na prison eza pe mpona ke baluka moye batia bango na bisika mpona basala mosala et permettre que mboka na biso bénéficier na oyo bango bakoki kopesa parce que insécurité oyo ezongi na ville ya Kinshasa ezali pasi po tote kutu komona na kati ya bilili ezalaki na mutuka moko alingaki amema ndeti baclient ezalaki bamama misato kaka ntango balingi mamata na kati ya mutuka jeune moko babimi na lichette. Ce sont des choses qu'on ne peut pas accepter, qu'on ne peut pas admettre na mobu ya lelo na kati ya mboka na biso yango toza ko interpeller vraiment général Kasongo to pesaka mingi ba fleur na musala salaka. Il est certes vrai que azali magicien te po sala nyonso na mbala moko mais azako sala befort na e akata befort wana te a continuer de manière à ce que ba o bango ba kozwa na kati ya makambo kuluna bakoka kopesa bango et pas ba konza l'état de manière à ce que ba intégrer bango na ba service national ba intégrer bango na makambo sous mboka même na ba télé ba menuiserie ba yokola pona ba koma na sens na là est-ce que bakuluna actuellement bazo mériter ko kene na prison makala parce que les lots prison makala papa leader na ebisol maison makala bato comme azo kenda zo sepela na ye eza l'autorité en mboka bakangi mais azo sepela na ye na prison on dirait azo que des lieux de repos parce que ba sanction ezala makasi na kati ya prison parce que déjà kuluna au quotidien prison ba torture na makamno sama be omona yango yo bangisa oti mais kuluna azo loba de libana kenga bakanga 10 fois na bimara na ngai nga bakanga 5 fois okangi c'est pas ebiso na kangi longi na poizo ngelo retour atika lo salo mabe na sima est-ce que ba pratique nini l'état akoyi kozwa akoyi instaurer système nini pour ne pas tout le monde que bakuluna opération les kofi ezonga ezalo ba bimi ba bomi oka sur place ou bien tout ça ndeni. Madame Vanessa déjà na ya mboto lobake koboma moteza autorisé te koboma motezali infraction parce que na bamakomi nyonso ya mokili ndeti na déclaration universelle à droit de l'homme eza kolobake bomoi ya motu soit la vie humaine est sacrée. Constitution na biso pesa pe ko beta sete na caractère sacré ya bomoi ya motu.
c'est vrai bango baza ko sala mabe tina niveau ko boma motu, on n'encourage pas cela. Toza ko encourager on n'encourage pas ba sala yango nde toza ko senga na bakonzi mboka bazwa ba disposition o mibeko eza ko pesa bango. Soki sengeli bakangi bango batindi bango na bakonzi ya justice de manière à ce que basambisa bango soki sengeli ba pesa bango etumbu ate kozala etumbu ya prison likambo te, mais eza na sete moko esengeli tobeta bakonzi mboka na biso fo bakoma na capacité ya kosalaka ba campagne ya sensibilisation pour na bato bayeba eloko nini ya malamu esengeli kosala na eloko nini ya mabe il faut kosala te. Soki osali eloko mabe soki mutake na prison aza na rôle nini? Généralement prison ezalaka na rôle ya ko décourager bato bazali kosala makambo mabe de manière à ce que soka outi na kata prison akoka kozonga lisusu te na maya salaki ya mabe akoma ndete exemple. Pour ceux qui aza na kata prison parce que prison eza pe na mission ya ko rééduquer mutu rééduquer mutu na kata prison azongi na conscience et puis eza na possibilité ba réinsérer na kata société azongi la sous makama babeta azongi na makama malamu eza eloko esengeli que bakonza mboka na biso na ba kambaka ba bisika nyonso ba prison ezali bakoka kopesaka pe mateya wana na bao bazali ba prisonnier. Mais mingi na bamboka mosusu bazalaka soki bakangi bato batie bango na prison bamsusu bazala baza soumis na ba travaux forcés, bamsusu bazala baza soumis na ba travaux ya ba agriculture. Nde tokosenga na bakonza mboka ata bakokanga bakulu na bakosambisa pe bakotia bango na kata ba boloko, mais ezala kaka te boloko po na bavanda, ezala boloko oyo ko permettre bazala rééduquer, ezala boloko ezala pe boloko oyo que bakoyi pe kosala mosala bilanga ndeti na service national, ezala pe boloko pe misusu o baza pe na volonté ko servir mboka lokola basoda ba enrôler bango. Pour lelo toza na agression ba Rwandais, toza na agression ba pays voisins, toza na besoin ya ba Congolais ya ba patriotes balingi mboka ba s'engager, mais bakulu na comme balakisi bokasi na bango que bakoyi ko bunda bakoyi ko kata bake no défendre mboka na biso contre ba Rwandais o baza ko envahir, bake no défendre mboka na biso contre ba terroristes o bazali ko sala ba mama na biso bandeko na biso basi mabe na ba papa na biso bazomi na partie est ya mboka. Nde isengeli bakonzi basangana bavanda total ensemble na biso milolo mboka nini sengeli to sala vraiment pour être to éradiquer phénomène wana bakulu na po ça devient de trop to komi kutu ko banga ke population bandoko zo ba disposition sécuritaire personnelle. Alors ekozala malamu te, c'est mieux que l'état nde a sécuriser Congolais nyonso soka linga circuler na ville ya Kinshasa à l'aise et puis à se sentir que aza na kata mboka na ye. Rapidement avant to kota sujet mususu, est-ce que idée ni okopé ça na ba parents parce que ba parents ebele miklo comment ko favoriser bana na bango na marambo bonga bi ke mwana ngaza ne kuluna akata na ebato. Mais qu'est-ce que je pouvais dire aux parents actuellement? Bon, toko yebisa ba parents que il est vrai que balobaka que babotaka mwana mais babotaka motema te, mais parents de le bas âge oza na possibilité o éduquer mwana na yo akola na éducation malamu oyo esengeli azwa. Pour ceux qui mwana na yo a baby na kati ya société ako baby sape bana ya baninga et puis la fierté pour na yo moko parent te et puis la fierté te pour na yo moko parent et la pe fierté te ya famille. Il faut qu'on pesa bana conseil, il faut qu'on benda bango matoi pour que zokisa muninga eza na litomba te, ko boma muninga pe eza na litomba te. Neti boy papa leader na kata ote image mo boy na mona qui c'était avant-hier bakuluna basangani donc deux avenues ko yo ko ta veni na biso te yo pe ko ta veni na biso te bakata ni ba 56 épingles donc son enfant. Yango toza ko lobeza biloko o il faut to décourager eza biloko sengeli to condamner. Nde tozali ko bena matoi na bakonzi ya mboka surtout na mokonzi général Kasonga la police na gouverneur Gentili Ngobila batala mécanisme nini sengeli basala po ete sécurité zala les plus proches ou ezala la plus proche ya ba citoyens congolais po ezali normal te ke esika o la police esengela sala musala tokutana na baka lokola bakulu na ba gang ba deux camps ba babundi et puis c'est compliqué la police ça la mesure te ko ya kocha sécurité eza biloko il faut te décourager. Alors ba population o baza victime ya situation bakulu na wana soki ba mwene loka bongo salami la police ambiso congolaise ba koma ko kabola kutna ba numéro de téléphone de manière à ce que ceux qui problème ezali ba benga bango de manière à ce que ba dénoncer ba acte wana et puis la police yaka nango soki ba bengi bango
bayaka. Donc moko il faut tozala na honnêteté ya koloba pe vérité. Bato yo babengaka escadron mobile à la police akomaka. Ata koyi kozala na quelques secondes, quelques minutes près ya retard, au moins la police ekomaka. Alors il faut tozala na culture wana, la police na biso pe a cultiver pe même culture ya ozala les plus proche à population pour tes populations za la facilité ko bengaye. Et puis c'était ça kaka photo décourager biloko wana po eza kopesa mboka na biso lokumu te et kosala que même ba investisseur ba se sentir en insécurité ba ko investir na kati ya mboka na biso. Donc il faut to éradiquer ba phénomène on les créer insécurité. Merci beaucoup. Parlons à présent Est de la République. Est-ce que Espoir Ezali, Nabitumba Est, à l'allure où vont les choses? Est-ce que Espoir Ezali, parce que l'Union européenne et Sengi Naba M23 bah, c'est désarmé devant RDC. Est-ce que idée wana Ezali bien? Oui madame, na maimatali guerre à Est, tozana eliki ya lelo que ba solution et kozala trouver. Mais ezala makamu mingi au Congolais ayebaka te ndenge lisolango ebetama. Congo na biso ezalaka envahi déjà uta période ya fait Mobutu Sese Seko par Barwandais. Barwandais wana bakotaki ndenge nini ezalaki par le canal et ancien directeur de cabinet à Mobutu au bandai ko benga na kombo ya Barthélemy Bisengimana au bano benga Bartos monsieur 10%. Tanga zalaki na pouvoir ya directeur à cabinet à président de la République Barwandais au bazali na kati mboka na bango, le fait que bamboka na bango ezali na ba difficulté ko vivre sur le plan économique, sur le plan même agricole, babandaki ko ya ko vivre na mboka na biso po ete RDC Zaïre à l'époque ezalaki na même niveau de vie na ba Canada, ezali na niveau de vie supérieur par rapport à Afrique du Sud, ba Maroc, babandaki ko trouver salut pas na biso tellement bakomaki belé. Barthélemy Bisengimana, ancien directeur de cabinet à fait Mobutu, a profité qui na ba tribu ba pesa qui pour na ko la nationalité na biso zaïroise ou congolaise na ba rwandais wana première vague et kokota et comme il est difficile ata tant basala qui fort ba longolango bango ba comme toujours ko se réclamer que baza ba zaïrois que baza ba congolais bato wana ti lelo na bakoko na bango baza na kata mboka na biso. Deuxième problème oye koya tangu balola ki pouvoir ya Biarimana na Paul Kagame na Rwanda baebaki maka Rwanda bae kokota na kata mboka na biso bae ko se continuer neti deuxième vague ya ba réfugiés ya misa tupe asuka koya tangu musée aye kozwa pouvoir ndamba ba Rwandais pe bae bakoti basali o balinko sala alors bakoma komi mona lokola ke bazali bakolomboka bazali bakolo mabele or bazana na mabele te ya ngonde source réelle ya guerre eza na partie est. Alors o balingaka pe mboka na biso te ba impérialiste bae ko utiliser situation wana pona basala guerre économique babana ko exploiter ba minerais na biso sous couvert ya ba groupe rebelle nyonso oyo eza entretenu par ba Rwandais o bakima na mboka na bango ba mipesa ba titre ba congolais. Alors nous on a estimé que tozali na ba difficulté belé à ko trouver ba solution wana poto ko ko sala guerre ndenge tolingi elingaki permettre biso te to atteindre objectif o tolingaki ko zoyango na maboko. Mais avec l'arrivée ya président Tshisekedi a engagé diplomatie au peut-être batumi babande ko comprendre bazol ba mendenge ni moko nzamboka voyageaka mais mutu azana maele na bongo il faut comprendre que c'est grâce à ba voyage naé tozu ba résultat tel que lelo Union européenne a commis ko condamner agression ya ba Rwandais na katamboka na biso na ba groupe nyonso lelo ba français bazalaki pe na charge na capacité en dehors ya ba contrat bazana ba Rwandais ba porter dossier ya mboka na biso na Nations Unies pour na ba lever biso mesure embargo to arracher mesure embargo et lungwe RDC a na capacité à consommer manduki ne to comme consommer manduki pour na to se défendre lelo États-Unis a commis koloba tout droit que monsieur Kagame faut tika biloko faut longola batno ya M23 Union africaine kutu na réunion à souke salamaki président Tshisekedi a yebisi bango que ceux qui dans un mois que le président Kagame a lungwe na mboka na ngai te yena M23 a ko porter moko responsabilité ya histoire. Alors Kagame n'a sorti pas lobby que a se retrouver seul na katia salle parce que bataille Union africaine balandi l'accusation ya bata Kinshasa. Cela prouve que tozan na voie de sortie ya kobima na kata guerre oyo na ba Rwandais. Solution ezalaki kaka mibale ezali na solution diplomatique na solution militaire. Tokorai ko engager kaka solution militaire te sans solution diplomatique. Lelo ba voie diplomatique epesi ba résultat et sengeli sikoto kangisango na ba sortie militaire o tozali ko engager. Et tokoyebisa ba congolais que lelo na posture na position au RDC comme nango toza na élite toza na espoir que tozo bima définitivement
na kati ya maetali insécurité na partie est. Et bandeko na biso ya est bozala na kimia to sangana toujours loboko moko lelo ezate ke totala ke ngai nazali muta PPRD ye kuna za muta UDPS wana kuna za muta ensemble ya Katumbi ona za muta Lamuka to puisque nga na za muta Milolo Mboka totala ba intérêt te lelo ezali likanisi moko to yo kana to vanda biso nyonso ba guerre na biso à l'interne ya ba parti politique na ko diriger to kotala ngona sima to sangana na to luka ndenge nini ya ko bengana na munguna o azali ko boma o azali ko violer o azali ko kata o azali ko piller sans que mboka na biso ezwa intérêt o etali ye moko espoir ezali mingi to ko trouver solution oyo bien que to ko pesa délai te mais na mikoleko ya peut-être dans 5-6 mois to ko mona résultat kozala très positif pour na Congolais à la malamu atambola bien en boka na. Ok, merci beaucoup Tozo Kende. Vers la fin de notre émission, contrat chinois, photo martelé, Likambwana, tout le monde, Bazonier, Baton Sobazaki, tout autour, il y a Joseph Kabila, Bazaï Kounier, Baïbi Likambwana, Likambwana, Banité, Batata Pone, Talavi, ah, il y a Kangalon, Zono et Silité, Babakselanga, Suelo, Moussous. Donc, il faut le venir par rapport. Bon, pour na Likambo etali contrat chinois, ndenge batamaele balobaka que contrat chinois wana ezali contrat o babengaka contrat leo ba institution à Bretton Woods principalement FMI na Banque mondiale ba comprenaki que contrat wana eza arnaque balingi ba kosa non seulement peuple congolais mais ba mpe ba kosa mokili mema ba sengaki ba revisiter contrat wana malgré que ba revisitaki contrat wana lelo résultat nango epesi que ba chinois ba respecter te engagement ndenge bayokanaki nini il fallait ba sala ba école environ 3700 écoles il fallait ba sala banzela plus ou moins 4000 kilomètres boya banzela ba sala ba chemin de fer ba sala ba aéroport ba sala ba barrage hydroélectrique ba tonga au moins 145 hôpital ba centre médical moderne et puis province la province salana hôpital moko ya monene mais na maenyo soana eloko moko etikali kosala te yango biso Milolo Mboka eza biso le tozo constituer majorité à la population congolaise toza ko estimer que contrat wana eza sous contrat te toza komona ngo lokola chiffon pour to ko comprendre te que ba chinois ba gagner plus que biso ba congolais na maïbango basali et c'est là qui peut-être ba investir pratiquement 6 milliards de dollars dans ndenge boyoka nizalaki mais le lot toza komona ba investir même pas 1 milliard de dollars mais par contre bango ba gagner plus de 15 milliards de dollars, ce n'est même pas les 10% au bango va investir. Alors toza batumoro oyo ba se servir na biso et puis seulement tango ba konzamboka na biso ba telemi gouvernement na biso a telemi na canal ya IGF tomoni que ebimisi bango na libumu ba vérité mosusu ba komio si c'est comme ça to repesa bino 500 millions tout ça toza ko boya yango te mais ba respecter contrat te alors biso ba imboka ba congolais wa Milolo Mboka toza ko senga na l'état na biso to ko kisu te ko kanisa makambo na sima ya lutu mais faut tout le ba vérité toza ko senga na gouvernement azwa courage na ye ya ko kata contrat wana pas c'est ça contrat léoné et sengeli ko résilier contrat wana pas c'est ça contrat léoné toza ko se retrouver te to komi kutu komi tuna. Pourquoi Chine a signé contrat wana gouvernement na baona gouvernement na biso? C'est comme si que basala ki yango nanko balingaki te bango ba apparaître ba créer ba bimisi ba société na bango privé ya l'état ko touté ba bimisi bango ba faciliter bango diplomatiquement ba eko signer contrat na suka c'est eux qui gagnent et puis les Congo ne gagnent pas. Toza ko senga na bakonza mboka ba rompre contrat wana po toza ko se retrouver te na o bango ba réaliser te mbongo bango ba pesite ba remplir devoir na bango ya suka par rapport ya ba programmation o basala ki ceux qui ba remplir yango sili na hauteur à 6 7 8 milliards de dollars to sokoli na maboko na bango to pango sina savant to kabwani likambo za te mais ko continuer na bango za malamu te. Voilà, élection 2023, est-ce que à la lire vend le chose Kimia ekota nano après élection salama simato élection izala na est na République démocratique. Madame namotuna etali élection constitution na biso ezali koloba clairement que mandat ezala ya ba député ezala ya mokonza mboka ezali kaka pona 5 ans. Après 5 ans ezali sous mandat te bo perdre légitimité. Alors ça signifie que devoir wana ezali ko s'imposer na bakonza mboka et puis après ko s'imposer na ba congolais ba Milolo Mboka o tozali 90% de la population congolaise pour être tokende ko voter. 2023 ezali année électorale biso tozali kaka na ko croire que élection ezali nde angwana toza kozela na ba élection
tokopesa te possibilité que élection esalama te toza pete kozela glissement esalama po ete toyebi ke na constitution na biso ezali koloba ke élection mandat ezali 5 ans tozokende déjà na 5 ans ya mandat ya liboso ya président Tshisekedi na gouvernement na ye nde esengeli ke bango bazwa badisposition nyonso mpona koorganize élection. C'est vrai que toza na guerre na partie est ezala te raison ya koloba ke tomoye tosala élection eza te parce que guerre eza na est non. Guerre eza na est tokobunda elongo na bakongole oyo tozali na Kinshasa na ope bazali kuna po ya te tobute monguna bima na mboka na place oyo guerre eza te na kati ya partie est na biso élection esengeli esalema. Tomonaki mpe ke na élection esalamaki na 2018 que bato bazalaki na parti ya Bunia babutembo na babeni bavotaka te po ezalaki na problème ya crise sanitaire ya Covid mais empêchaki te ke élection na mboka esalama. Yango tokotia na kati ya makanisa bakongole tolongola na mitu na bango ke eza na likanisi ke élection esalama te déjà processus esi ebandaki enrôlement ezokende na kosila soki esili bakopesa biso programme ya kokende kotika badépôt bacandidature na mokolo vote ekosalama effectivement yango toza kozela mpe toza koespérer ke élection esalama po eza na raison te kosala ke baloba na biso ke élection ezali te. Merci beaucoup leader Kingonzi tokomi na suka ya émission na biso message na bakongomani tout bazwaki ton ya kolanda yo okoloba na bango nini. Message na baimboka nyonso ezali ke biso tozali milelo ya mboka tozali ko combattre te bato bazali na pouvoir po toza ko estimer po na biso pouvoir ezalaka te opposition mpe ezalaka te ezalaka bato moko oyo toza kotia bango na kati ya lingomba ya baheritier biso banon héritier biso nde toza ebele na mboka toza au moins 90% ya population congolaise soki toza déterminé todécide ke tokopesa maboko na biso na motu songolo soki na bato songolo mpona badéfendre mboka na biso ekozala mpe malamu. Alors na baye bazo kodirige mboka tozali kaka korapele bango ke mboka ezali ya biso nyonso bakongolais tosala effort ensemble to instaurer classe moyenne po ete équilibre na kati ya mboka ezala po bata mayele balobaka ke bonheur bakabolaka bonheur eza te eloko oyo esengeli kaka ngai moko to yo mokonzi ya mboka to bino bakonzi ya mboka bozala nango mais bonheur bakabolaka nde yango tokotuna bino motuna oyo totunaka toujours chaque fois na batu nyonso bagéraka mboka parci par na baoyo baza na bozwi tolobaka boye na lopoto soki si n'êtes-vous pas honteux d'être heureux tout seul. Elingi koloba ke est-ce que bozali na sonité kaka bino moko bozala malamu bolala malamu bolia malamu bozala na sécurité botambola na ndenge esengeli bozala na bacompte bancaire alors que bato bazali kopesa bino mandat o baza kosala ke bozala bakonzi baza na ba situation difficile. Yango message tolingai topesa Merci beaucoup Papa Leader. Merci Penaba Nyonso Bozaki branché à Kolanda Info 243. Vous abonnez bon très massivement, surtout partagez, likez pour que et aider Bissopé toi avancer toi qui Moussika. D'ici là, portez-vous bien, à bientôt. Bye. Info 243 au cœur de l'actualité.